Lisolo ya Congo. Bo s'abonner, bo liker sur YouTube. Bonjour pe bonsoir bandeko na ngai Lisolo ya Congo, bo s'abonner, bo liker na Lisolo ya Congo. Tokoloba bosolo, bosolo ekosikola bino. Mpo nini naloba bosolo te? Kaka na emission ya lelo tokompanza nteke toyeba ba oyo bamibengaka baya poto na grace to na ngolu, na ba oyo bamilobaka a oyo chance mpo na koya poto, bato wana batambolaka lolenge nini? Kaka na emission oyo tokopanza bongo nteke toloba bosolo, bosolo esikola bino. Toleka bandeko, nakoloba bosolo, bosolo ekosikola bato. Eloko toye kosala constant to mpe eloko tonongi ezali nini? Bato oyo balobaka baye poto ezali grace mpo na ntina na bango, bato wana bakendaka bongo liboso. Mpo na nini bakendaka liboso? Bato oyo balobaka koya poto ezali ngulu, bato wana base referaka beaucoup plus na kati ya Bibilia. Ata atamboli mabe, akoluka azonga na nzela mpo ti ayebi moto atindaki ye na mboka mikili ezali bongo Nzambe oyo akela likolo na se. Nakoloba bosolo, bosolo ekosikola bango, bosolo ekosikola bino. Bato wana bazali bato oyo bazalaka vraiment, ata misepelisi, ata asali loyenge, na suka akose ressaisir mpe azonga, alobi te soko nazali awa ezali parce que Nzambe nde moto alingi nazala awa. Bato wana bongo batambolaka na botosi, ata azali mwana moke, ata azali mokolo, okomona bazali na respect makasi. Bato wana basakanaka me lokola bato mosusu te, parce que ayebi azali bongo na mission oyo Nzambe atindi ye. Bato oyo bayaka poto balobi ezali ngolu, ezali bato oyo bakendaka mingimingi liboso, ezali bato oyo batambolaka na kotosa mibeko ya mboka wana, ezali bato oyo batambolaka na kotosa bongo Bibilia. Yango to komona bato wana, bato misusu baza kokweya, bango baza kokende, parce que na makambo nyonso batalaka nsima, na makambo nyonso batali nsima. Ayebi wana yaya na ngai, wana leki, wana esengeli namemia ye, esengeli natambola boye parce que ezali mboka ya bato. Bato wana bazalaka bato oyo basungaka mpe bato makasi. Oyo baya poto balobi toye poto ezali chance, bato wana tomonaka bango nakoba bosolo, bosolo ekosikola biso. Koya poto ya bato oyo balobaka ezali chance, bato wana basukaka kaka na makama kilikili. Akosutuka projet ayaki nango to mpe eloko ye akanaka ekokisami te, parce que ye azali kobenga poto chance. Tika na mela, tika na sakana, poto yango ezali chance koya poto te ndeko. Bato oyo baya poto balobi ezali chance, mingi basuka na boloko, mingi basuka na makama, mingi basuka na kozanga botosi, mpo te bato wana batosaka mpe moto te. Bokomona boza kosala elongo, azali leki na yo, me ye mpe boye asi aya poto, ye bafuti ye kuna likuta moko, yo mpe bafuti yo mpe likuta moko, ye akobanga yo te. Akoba biso nyonso toza na mboka poto, oyo ezali mboka moto abangisaka moto te. Bato wana mingi babengaka koya poto ezali chance. Bato wana lisusu okomona bango baza kaka na kati ya impudicité, na kati ya boluki basi nzinga-nzinga. Bato wana babengaka poto ezali chance. Bandeko, na koloba poto ezali chance te. Poto ezali ngolu na baoyo bayebi Nzambe, ezali ngolu. Bandeko na nga, nakoyebisa bino eloko moko. Koya na mboka poto, bato oyo bakanisaka ezali chance te, ezali ngolu mpona bato oyo bayamba Yesu lokola mokonzi mpe mobikisi. Ezali ngolu, ndeko, parce que bato oyo batikali na Congo, bato oyo batikali na bamboka misusu, balotaka baya ata kotala mpe bazonga. Mais yo, Nzambe asali yo grâce, ozala na mboka oyo. Ndeko, nakoyebisa yo eloko moko oyo bato bayebisaka bato te. Omoni, soki otali mboka ozali, okomona bazali na mibeko likonzi ya monene oyo tobengaka constitution. Na kati ya mibeko likonzi wana ya monene, bato bamemea yango na kolandisama na Bibilia. Atako basanganaka banganga-kisi, bato kilikili, babi te mboka esengeli etambola lolenge Bibilia elobi, etambola na botosi, etambola moto aboma moto te, etambola moto ayiba te, etambola na kotosa bolamu ya moto nyonso. Mibeko wana, mibeko likonzi wana ewulami na kati ya Bibilia, ewuti na kati ya Bibilia. Mais bongo biso bato toye, il faut toya na lolenge ya Bibilia mpo te tokende liboso. Nazongi mwa nsima koyebisa bandeko oyo balobaka poto na ya poto na chance. Na koyebisa bango bongo ezali mabe te, parce que ezali ka na bino bopona. Mais koyeba koloba poto ngolu, okokende liboso. Koyeba koloba poto ezali grâce, okomemama na. Koloba poto ezali chance, okomemama na bachance. Place ekosimba te, esukeli yo mabe. Nakoyebisa bandeko na ngai oyo balobaka koya poto ezali chance, ndeko, ezali mpe mabe te. Mais oyeba, mokolo azali mokolo, leki azali leki, yaya azali yaya. Kokabola eloko na eloko na place nango, koyeba kotosa mibeko ya mboka. Bato bino bato bolobaka poto ezali chance, ntango okotosa mibeko na mboka wana, ntango okotambola na kotosa bandeko na yo bacongolais, okomona okokende liboso, ata otikali ngambo ya chance. Mais soki oza na ngambo ya grâce, yo moko kobanda komizongisa nsima. Osali bobi te, ah, nasali mabe, ndeko, natamboli mikolo, natamboli malamu te, esengeli nazonga natambola ndenge Bibili esengi. Mais oyo atamboli, alobi nga na ya poto na chance, ata atamboli mabe, alobaka je m'en fous, etali ngai te. Bato wana baprogresaka te na mboka poto. Ata oza na mbula boni, ata oza na mibu boni, nakoloba bosolo, bosolo ekosikola biso. Koya poto ezali grâce mpona bato misusu, koya mpe poto ezali chance mpona bato mosusu. Mais nga na kosenga na bato oyo balobaka koya poto ezali chance, basadere na bato oyo balobaka koya poto ezali grâce, parce que na kati kuna tokokuta mingi bonzambe, na kati kuna tokokuta bonzambe. Ndeko, toba bosolo, bosolo esikola biso. Soko mboka esala mibeko likonzi nango na kolandisama Bibilia mpe makambo ya malamu, bongo biso bato oyo toye na mboka bato, mpo na nini tobanga Nzambe te? Mpo na nini toloba te ke koya poto ezali grâce, ezali chance te? Bandeko, nakoba bosolo, bosolo ekosikola bino. Mbote na mama Niclete oyo ya papa Bobi, mbote na Mika Paswa oyo ya papa Jo, mbote na Fiston Mweni oyo ya mwasi ya pembe, mbote na André Produit Belge oyo ya mami Ngalula, Carlos Ikala oyo ya mwasi ya pembe, mami Ebengo oyo ya mwasi ya mwindu na mboka ya Paris, Carlos Marcel Mutambai. Bandeko, bos'abonner, bolike, bokomela biso. Tokobeta masolo miyike mpona kozongisa bato oyo bazali na poto na nzela, toyeba kososola lolenge nini tokoki kokende liboso mpona lobi. Bandeko na biso mpe bazwa oyo esengeli mpo nte bandeko na biso batambusama na kolandisama na Bibilia. Mpo na lelo tosuki wana, bo s'abonner.